nanga oymomu ezato na bébé zangisamele enimatalameneezangi efaveur kozanayonavi bomoi nangai ezangi tina eyayae Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Happy Sunday, happy Sunday, happy Sunday. Moi je suis dans la joie parce que euh, les lotos à dimanche. Hein? Donc euh, ça se passe comme ça chez nous. Je suis vraiment, vraiment dans la joie. Alors euh, j'espère que Bino Péboza bien. J'espère Bino Pébozo. bozosepelasande ezoleka bien donc euh, voilà hein, biso toza très bien salu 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 bonsoir bonsi bonsoir, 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 bonsoir. no salue batou nyonso baza ko se connecter vraiment nazo pesa bino ba bonsoir bonsibons bonsoir partout la ou vous êtes alors euh, sans plus tardé lelo toye susu so, so. na life na biso na émission na biso ya beauty lzso voila lelo tolingi tobanda mpe programe na biso ya lelo comme vous lesavez chaque dimanche tokutanaka na, na 19 h na life na biso juste mpo na kolobela baproduit na biso ya merike na bautilisation nango donc voilà lelo toseretrouve lesusu awa nazopesa bino merci merci parceque bino oydejà bo si bo boseconnecter bo naopesa bino merci parceque vous êtes vraiment fidèle donc boza vraiment àl'heure boseconnecter nazomona dejà bato baza koseoneterseconnecte si ya moyen de partager voupouvez ausi djà partager de façon que bandeko oyo nano bakoti ba te bandeko mosu mpe bakobosana donc uh, juste pona corimind bango alors euh, sans plus tarde tozobanda vraiment programe na biso ya lelo lelo toyei kolobela nini toyei kolobela lisusu eloo moko ya sika voilà comme vous le savez nazala toujours wana pour voules maman jesuis toujours e la mpona koyela bino baprodwit ba, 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 ko ba ya sika mpo na kolakisa bino bautilisatio nango ndenge nini ya kosalelango donc euh, voilà tosiretrouve lisusu lelo donc euh, nazosala mwa revizio yamaam tolobelaki lasttime lasttime tolobelaki ndenge ya to la to kotia prime na biso na misu avan ya kotia ishado na biso donk kotia prima tolobelaki su ndenge yakotia consil alevre bato babenganga vraima ebele bato babino mama lisian wana vma ezalaki eloo moko asika bato mosus mpenza bayebaki yango te ppe bato mosus bayebaki yango te donc bamama baza ya kosepela parcque bamama baza koseretrouver bamama baza kobeneficier vraiment na emission oyo e ezosunga makasi parcque chaque fois tozosala effort ya koya na un plus ya kobakisa oyo peut-être tozalaki da na conaissance nango don tozwa toujours korajouter encore eloko moko yango wana lelo nazongi lisusu mpona kosunga mama moko oyo ozolanda life na nga ya pokwa lelo alors euh, sans plus tardé tozobanda vraiment oyo eza programe na biso ya lelo lelo na yei kolobela le nini lelo na yei kolatisa bamama nini alors euh, lelo vraiment naza na mwa baproduit ebele naza na mwa biloko ebele mais je serai vraiment rapide hein, pour ne pas ya kozwa temps ebele alors euh, voil

eza mpe susu na baka mosusu nazwaki motu mosus asalela merike ya très longtemps asalelaki baproduit na biso re er ezalaki na baads o bozo remember ywas ezalaki na banamba oyo bazotia ba, ba 500400300 voil uh, donc bamama ebele bakomaki perdu ntango bachange euh, bafondation na biso parceke tokoma na 3d don bachange yango bamama ebele bakomaki confuse bazoyeba esusu te sikoyo neronana asalela inasikoyonaoyasika eomanini bato ebele bazoyeba te i batoebele basepelanamerik azoyeba te ba ba nimero nini asalelamtspazaskasalelaangot azanew y azosepelanango azolingaazobanga azoyebate nimero nini nmba nini yaye yaogot ya, ya, oyo ya, ko, akoki kocwi voilà le maman je suis là pour, euh, pour vous garantir que non nga naza wana uniquement po na yango je suis là pour ça donc euh, n'hésitez pas batoyo basombaka euh, ba foundation e e epa na nga e dependaka na temps si vous avez le temps o pouvez venir tokoko essayer to twy you don't need to buy first so o kodepense na ambongono te po somba produit okotwa yango toza na basympes donc ba exemplaire okomeka epuis soki oza satisfait na produit na biso se ace moma lande oloba ok nga na sepeli na couleur oy ochenga alors euh, je msuis décidé ke akozwa yango ozomona donc biso tofonctionnaka bongo alors euh, lelo na ye ko explike bino toza na <coughs> soie mama toza na t Yeah. toza na troi catégories ya, ya ba fondation toza na ivory ivory oyo oh, eza normalement bato bautilize yango très souvent ceson les blancs ok ce son les blancs alors après ivory toza lisusu na belge donc ivory eza vraiment dans la rien avoir avec nou wana eza vraiment mpona mindele eza mpenza mpona bamindele alors après ivory toza na bege bage wana toza nango banimero nango ezobanda ya likolo voil comme ici par exemple nana 100 naza ba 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 na baige 110 naza na baige 120 don banimero wana ezokita wana nde ezokoma banimero ya biso bablak ma à condition ke motu azala pembe d eza barace neti baméteola kwa nayebi te so bozocomprendre bato oyo baza bameti na bameti nde bakosalela uh, belge donc belge eza vraimet mpe mpona mindele mai toza na kelque numero ya fondation ya belge oyo esimbaka pe banoir oyo pekeno motu oyo aza dark aza na dark skin akoki mpe kotwa yango ekoki mpe kosuti ye alors so tolongwi na belge toza na bronze okele okay, mama je sais pas si je me fais comprendre aso tolongoa na belge toza na bronze don toza na t ivory belge epuis bronze -siko nou, hein, noir, hein, biso sikoyo tofokisaka mingi o le noir bateinture na biso ya bablak topakolaka mingi oyo tosalelaka très souvent ezalaka bronze don so oyebi ke oza blac oza black, -black skiny yeah? okosalela merike ata oke kosomaome pa chez moi ataoki kosompamuto mosusu so ata nini il fau sinteresser toujours na bronze yango wana nde eza mpona biso bablack skin ok yango nde eza po na biso babege baivory wana eza mpona mindele alors sans plus tarde na okende kosala mwa esei moko juste pour vous montrer dffrence différence oyo ezali parcke na bronze wana toza na bakouler nyonso toza mpena ya drk ya suka pena ya, ya mwindo wana toza nango toza na mwindi oyo elandi su mwa muke ezali tozasu naoyo ebakisamioo ebakisami e voila etina et ndenge ezomata don toza na banimero nyonso okele okay, mama alors soki ozosomba dtion epana biso bato mwidifo toujo osenga bronze kokende okay, na belge te ntango naoloba na babelge ba euh, naolobela ba ba fodation na olobela powder te nazolobela iealfoudatio uh, powder te nazolobela cream te ow ah, naolobela pour le momen naolobela foundation biso le black bafoundation oy toosalela eza bronze okele okay, mama eza bronze alors babronze yango eza ndenge nini bato ebele batwyaka omona motu azotry foundation ozotry na liboko eza eza nononono as no, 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 no. how oshold wark okoki kotry foundation te na liboko po yeah. olobaki e oyo penda nde tenture nanga oyo pena nde couler na nga noway la tva nsetrompe eza bongo te parseke mutu moso omona elongi aza pemema maboko na ye eza mwindu

You etotake your time kende batwa yo bameka e yo la okozala uh, okozaa oozala cirqwa um, oko ke loko nameki meme proshainement soki esili nayebike no nimero yango ni, eza otan eza nini eza boy eza boye donc ce comesa <coughs> neti na banini na biso ba ebimi sika na batd na biso bafoundation na biso ya sika toza na bronzew toza na on si, toza ka na d sorte ya babronze wana nde eza mpona banwir okele okay, mama mosusu te kokeena belge te belge oyo banwir bakokw esee eza belge n s 9 yango nde bateinture euh, ya noir pe ekoki ko try mais eza vraiment, e vraiment mwa difficile ya kokende ko kuna alors euh, qeceque je veux faire nazoki komeka par exemple aneti awa toza na branze je vais essayer na omeka na liboko na nga je veux faire de sorte que na bomona vraiment bien okele okay, mama nayebi te so bozomona so boomona bien bosali nga sine so boomona bien te bosignyale nga sivplas juste po nayeba na ndenge na nini ya kosaarranger un insta alors euh, awa toza na bronz w s00 oyo mpenza nde premiere nombe na biso ya babronz ebandi na w 100 ozamwa neti nga par exemple nasalelaka oyo vouvoye nasalelaka numero na nga yango oyo oyo elandi next oyo elandi next oza na bronzew 120 donc eza uh, oyo vouvoyele mamo eza oyo oyo eza bronze w 120 donc yango nde elandi epuis après wana epuis après wana toza na toza na oyo toza na oyo oyo elandi eza bronw s30 ok epuis après wana tozana, bronz, 30, okay? puis, après wana toza na bronw 140 donc euh, voilà vous voyez yango oh, vraiment eza mwi

iraison vraiment nalingaka ko comande bage trop te parceqe euh, eza mpo na tentire na biso te cest pas pour nous même so na komande yango nazalaka na, na baclient nango juste peu don baclient nango bazalaka mingi te donc euh, raison pour laqelle nalingaka vraiment kobebisa mbongo te ou soit na oda ango po ya kovandelanga na ndako no lajmpas alors na oda kaka bafondation oyo eza mpo na teintir na biso juste po etekama e po yango nde etekamaka très souvent yango nde ekendaka okele okay, mama bozomona vraiment eza différence eza makasi na bafondation oyo to try ok datio oyo to try donc uh, couler nyonso eza na fodation yango couleur nyonso eza na odation yango donc uh, yo pe soki oza na, na difficilté ya kofind Fondation Oyoko Pakola Oyoko Tchana Longina Yo. Donc n'hésitez pas. Oko qui toujours. Ko contacte Ngaï. Donc je suis là. Je vais vraiment vous aider. Donc ce que vous avez des difficultés à faire. Fondation Oeko Sout Naskina Yo. Un instant, je vais ranger Mon caméra Donc Oeko Sout Naskina Yo. Donc, hésitez. contacte vraiment nga naza wana na koede yo, yo oyo, e ko na koadvise yo fondation uh, oyo ekokende na teinture na yo directement donc uh, voila nalingai vraimen nabanda na, na oyo kolobelaatio parcee bamama ebele baza nadifficulté na yngo bamama ebele baza kosedéranger mpona kofinde bafondation ba, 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 ba oyo ekosutea teinture na bango na baskin na bango alors euh, <coughs> voilà tosilisi pour le fondation tosilisi epuis euh, tozoleka toza na, na maskara na biso toza na bamaskara na biso je crois bato ebele basomba maskara oyo epa na nga bayebi maskara oyo e, bien eza maskara na biso ya merike ces vraiment bien eza maskara oyo eza ya volume eza e ya volume donc sok olingaka makiki na yo ekoma volume peut-être okoka ko kotia ba, ba highlashes te so mascarat oyo eza bien eza bien parceque e ezoco ezo, augmenter eh, dnc basil na biso de façon akekom ebele donc uh, e permetre yango pe koma pe milai Alors euh, toza kaana oyote tozana différentes sortes vraiment y a ba mascara et a vraiment ebele ebele alors ebele. Alors euh, pourquoi n'a l'infan lobe la mascara? Parce que zana batum souba linga na bango a la cheste, batumsuba koka a netinga personnellement ou bachaka ya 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 singles wana na koka angote parce na linga ako skole longi nanga, na linga avana la lafona chamaina elongi pona feel bien. so yango wana nalingaka vraiment mascara te alors quesceque je fais nga nakendaka kosalela maskara na biso oyo nasalelaka maskara oyo epuis nasalelaka eloko oyo nakozwa makiki na nga so après avoir ko aplay maskara Donc, ah, nan, like sabino, na nga na misu na aplaye nacie maskara istan nalakisa bino mpo bocomprendre nazwi boye

nc nakokenke koutilize eooeloko oyo, eh? e oyo nakokene kokɔtisango na makiki nanga, e na nga epui a bomoni yango eza ya kofungama na koktisango na makiki na nga boye epuis nakokende kokanga na prese so nakangi yango boye na presse ezobenda basil na e ba, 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 ba nga la jparl de sl arel ezobenda eh? e basil nanga epuis baomonaki epesango forme

pa oyo nacia eza magnetic elashs dnc euh, yango yang nde naotrove ango eza bien mei baoyo oh, misusu wananlgmpa nalinga yango te ac so nacia ango ekomaa nate moko boye naonalongola ango so siko sokolekangami makasi dn ezalaka na bariske ebeloezokisaka bato bee bazasuna basil te akosi ya kotia bafosil Donc, euh, moi personnellement nalinga yango vraiment trop te je fais a rarement e moins ke na na sortimo spécial oui voilà donc euh, voilà je crois que bolandi nga le mama na explique eloko oyo soki osuportaka bafax sil te oke kocia mascara na yo na miso d u t fois epe apo oke kosalela eloko oyo ekobimisa mascara nao ndire moti oche sil mai oche basil te alors euh, toza pe esusu na maskara na biso ya sika maskara na biso ya sika yango oyo vraiment ebimi sika na merike eza vraiment très bien eza lash love panorama donc eza très bien eza très bien t très, très, très bien donc euh, je peu aussi vous recommander ya komeka ko yango eza vraiment ya sika our euh, <coughs> po kutu to comanda yango ezosila trop na stock donc ezoumela te mais nga ka même nazwi chance janéis que d pour le moment donc naoda yango kaya mibale eza mpe mascara moko ya volume vraiment eza très trètètè très bien donc c'est commeça nde bozomona donc euh, tozwaki batraiing ba, nango concernant mascara oyo babénefice nini eza na kati ya maskara oyo eza vraiment très bien eza tèèè très, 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 très bien donc uh, vous pouvez aussi ya ko try maskara oyo alors euh, voilà tolongwe na maskara epuis après wana toza na non, Uh, ye yeah, toza na bsm bent na biso eza oyo nde bomoni nga na trace crayon bon na nga biso na merike je croise javais deja parlé concernant eloko oyo na si na lobelaki yango don biso na merike toza na oyo parcke bacraon na biso ya merrike eumelak te esilaka tro na stock don merike abimisi oyo eza kaka ndenge moko nde bomona maskara ezali donc euh, eza mpona ko tente ba, ba igbo na yo oyo ce comsa eza plus rapide eza plus facile comme vous le savez avant kosala makiki na biso tozalaka na babros ona toza na babrose ba... ba oyo Ah, hein? besoin mon brosse oyo, on a petit sous vous voyez, c'est bon. Besoin mon a brosse oyo. Osana a na besoin n'ango pour n'ako brosser. Après avoir coacher crayon nayo, osana a na besoin brosse oyo pour o brosser. OK les mamans, o brosser ma kiki nayo est à vraiment très propre. Et puis ce so, bon moni bateau ba ma kiki, bon mon a koto yo mon a couleur e soka trop. epuis na bakoin ebandeli awa couler ezalaka mpe fu ezalaka mpe pas to ezalaka mpona brosse oyo oosala nini bomoineti nga nasali boye naoya nango so nalii nabimia cro nauacrnaousaango na na, na aana brose oyo ok na osala nini zela fonabrose awa ponazwamwa couleur mpe dnc euh, voilà ce commesa na brosé epui epui naoya kosalango boye dn brose osokolii makiki na yo ebimaneti nga boye you really need this Really bomoni yango nde esali koto ekomi eza e vraiment couler ya e makasi mai koto na ebandelya ezwi cecsi neti e ezwi te yes makiki oyo efonctionaka bongo dn oza na bezoin ya brose oyo oza na bezin ya, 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 ya brose oyo juste mpona e kodrese makiki na yo obongisango esala vraiment e ndenge mpenza esengaka ezala donc voilà wana eza babrosse wana toza nango mpe na merike pour avendre mai oyo eza ekxemplaire toza nango peoyo vraimant ya professionnel ya bien ezali eza boye te eza na motu nango eza aparey mai nzete nango eza mpenza babeta nkombo ya merike cedfféren ya oyo alors, euh, alors euh, nazolobela tente oyo ya higbrown yango moi nalakisi bino tent oyo eza pe na brosse dejà oye c'est plus facile cest plus rapide donc euh, voilà bomoni c'est commeça mai eza na couleur eza dejà na couleur quest-ceque vous alez faire don nazolakisa le mama pas moye ya kolongola nini nanga okozwa ngo otia ngo boye ozobrose omonango ezokanga ezozwa déjà partout je va eseyi ya kopusa kote oyo nini eza te mpo bomona monikote oyo na i ouler eza te vm meka kotyango wana mpo bomona yango bien couler nango na ndenge efonctionnaka okele ama otaango partoutbomoni ndenge ezozwa bomoni ndenge ezozwa okokitisango enango tina se donc c'est plus, plus rapide vraiment par rapport ya crayon nga nalinga nanga su vraiment crayon mingi mingi teparceue crayon eza mosala ifo banda kobrose mai oyo eza vey fast e puis après avoir bomonike makiki nanga oyo epusani parceque nache eh, luetent oyo n eza plus rapide eza très bien etpuis après wana unintat eceque je vexfaire après tokeozwa euh, pinso na biso bomoni pinso yango ndenge eza pinso ya kodresse ya kotae makiki ezalaka flat eza vraiment plat vousvoye eza mpenza pla eza trop fine nan, nan nan na songe nango na si eza plat epo oke kosala nini oke kozwa consiler consile na biso ya america yangoyo oke kozwa consiler oche na brose na yo moke

po osala nini okekotrace ntango ozotrace kolinga te ezalajuste place makiki na yo esuki no i faut déborde mwa ndambo okele mama na omona mpenza be te id nga linanyo ealat i là ssobl yaosalaepo bino pe bomona mai eo pas vimnt bien okende sikoyo okolandisa okelemama okay, ozolanda ozomac line ozomec line otye consila na yo likolo ozomona ntango ozotrace line fo r er moko oza obligé fo presse mpenza po line wana ezala droit ozomona okekopresse okay, ndenge osala likoló se parey pena ndenge okoya kosala awa na ce okelemama oke kosala na se pe otrace okitisi crayon na yo tii awa ok soki osilisi kotya concile na yo likoló pe na se osala nini ozongela esu brose oyo pobenda sikoyo bakwan ezala awa ezala vraimant visible le, te monana mingi te oke okozongela broseno oyo oye na yango obendi yango esu boye place so, olekisaimwa concile wana moke don ilfo ezala boye po kote oya e, ebande bomoni esali se comesi edimneu mwa ndambu parraport ndenge ezalaki liboso okelemama donc edimne epuis osala nini opesi yango forma bien kote oy etika makasi kote oyo e, ekomi mwa eh, neti neti couler mè, neti couleur te epuis soko osilisi si, so, si, omec shoke olongola konsil ezala tmach te likolo consil ezala oblend consila na yo partout biebie na mbundu ezala te libokia konsila etikaliwana nnno wana, wana esalaka sali te oblend pe, si si pe ya ce soki oyebiki okotia baishado nde nga na che ya misu boye okokita consilano wana okitisi yango tiawa okitisi yango mpe tii likolo ya ichado nayo mpoer oca ichadon ebima wow nkakkonsila oyo alikol ooi pe oso ozokitso tina miso oblend ango opndddpndi yango esli epu okosilisa normalment soki ozosala ib kolingak te baline ya konsila oyo apembe etikala emonaya pendake line nonono non, ifo iboo no, ezala naturel eza so, tusob tu ko, ya kolongola mnaatekekena oce produit moko boye nde esali lin wana ok epuis après wana osala nini ozwi pns eh? okay? na o ya poud ozwinsnayo ya podr oke kocha podre na yooced nyo na bros epui obnobandi ko esika wana oyo yo ocki otiaki consila na obviously ow okotia mai aw pendana sezala nao nécessaire te parce qe okokende kotia bacouler na ya amisu mai juste likolo nde okokende ko blind bozomona voilà le mama ces vraiment très facil ces simple me zosenga bino time mpo o resir yango ilfaut ozala concentre epuis ilfaut ozwa temps na yo vraiment soki oza un au salon ambianté, au salon ambianté parce que au monde que et qu'au bandaco, au bandaco miss donc, e bandako bandaco, qu'ait yo de façon que non, au réussir et l'eau qu'on a eu aux eaux Alors euh, voilà les mamans, à part wana na linga est sous la nini à part wana na linga na <coughs> nalakisa biso mpona merike bato oyo baza na bezoin ya kosombaka lipstic toza ba na balipstic to na, ba na biso ebimi sika neti par exemple oyo eza ya e sika euh, merike azalaka vraiment na systeme ya kosala baexemplaire ya balipstic te mai pour le momant akomi ko, ko provide biso na ba exemplaire oyo de faon que avant tasomba lipstic aza na smples na ye oyo okoki ko try avant obimisa oh mbongo na mongona, ti, oh, yo ozala vraiment satisfai keno osepeli na produit wana saimomola nde oke kosomba neti oyo eza ekxemple oyo oh, eza balipsice ebimi sika nyonso eza vraiment ya, ya mat dn toza na ngo na bamidele ebele toza nago na bamidele ebele par exemple oyo eza kouler na biso pe ya sika vouvoye so bato batali na bapiblisité na nga na tsaka na nini bomonango eza eza t couler na pibiaka donc eza ebimi sika toza na oyo nkombo nango eza <coughs> eza coralcaptivate don nkombo nango yango wana oae donceza vraiment très bien eza couleur moko a bien ya kitoko mai naoke okay, komeka oyo tout à l'heure commeça vous alez voir ceqe sa done ndenge nini ezosala e puis après wana oyo euh, ezasma n uh, tadmark pink oyo okombo nango eza tmar pink donc uh, ea boyeea boye yango eza boye donc eza différent naoyo nalakisi liboso oyo ya liboso eza coral cap, ptt oyo eza tedmar pink donc eza dx couleur différent ces vraiment bien eya kitoko makasi nyonso eza baliptic ya met donc uh, vilà nalingaki na shar na, yango na biso apart wana toza lisusuna lipstic oyo oh ya red oyo oh de toutes les façons oyo oh, tozalaka na ngo mais baproduire ba, yango lisusu donc komi mo na stock parceqe bato bazosalela ango trop bato balingi ba, ango trop eza vraiment très bien oy eza red euh, stileto yeah, eza vraiment très bien ba couleur oyo oh moi personnellement j'aime bien et puis après wana toza lisusu na <coughs> toza na iiihline mpo na bato oyo balingaka igline merike pa aza na ighline donc uh, vla ce comsa mm, bomoni ihline na biso donc eza uh, mpo na kobenda misu totiaka na kwin obandango likolo ti oye na ngo na kwin mpo obenda misu ihline na biso ya merike yango oyo donc uh, voila nalingai mpe napartage yango lisusu na biso epuis après wana toza lisusu um, ko na baliplin bomoilplinneti oyo nasalelaki lasttime mpona kosala contour ya balèvre na biso toza na yango na mwa dfr coleur na badiffér couleur neti par exemple oyo oh eza eza re moko ya makasi ces viment bien moi personnellement jaime a are ango ezaboyeeza è ienvilà na kati ezboyeeza vraiment rougeyo ena yo tozwi kakoosaka contour oconture kakalèvre na yo epozwibrilantena katikatij disala très benesalak vmntmakasi epuis aprèswn na yanga esunalobela nini après wana toza na, na palete na biso ya sika ya mery ka okay, oyo ebimi mpe sika ces comsa okele mama ces comsa oyo sa permet vraiment ke na otia biloono nyonso na kati otamboli na yngo ciango na kati ya sac don cest vraiment très bien nga moku na olula fort nde eza boye donc euh... donc ce commesa bozomona eza boye epuis na kati nango eza boye dn awa oke oplace biloono nyonso soki oza par ekxemple oza na olakisa juste po bato bayeba avant ya kosomba oyeba kameme ndenge nini okoplace biloo no na kati par exemple oza na euh, nini obviously oyo elongwaka oyo elonwaa tolongola eloka kati mpo totiaango wt 1ho nayebi te so naoza eby ded bomoni yeah. Bo nde elongwaka don tozalaka na kapacite ya kotya baprodwit na biso na kati ya batableau na biso mpo efasilite biso pour nepas ya kobima eza na magnétic dn ezayemoni e ekangami sapepa tombe ochia biloono nyonso wana ekokoa te ekangami oke koklasa ango opusi yango na kwin epuis na se awa oko ocha poudre na yo poudre pe ezalaka square awa oko ocha bahaishado na yo oko ocha hshado toza pe na bablche oyo tociaka bacouleur ya matama okoki mpe kocha okoda biloko eza ebelebelebele so olingi otondisa tableau oyo kaka yo ces vraiment bien ces vraiment trt très, très, très bien eza tableau na biso a sika ezofacilite keno obimi oza libanda biloono nyonso eza inside okelemama okangi eza saf ces classe donc voilà ce comsa nalingaki vraiment na shar oyo na biso

iline eza boye dn iline ya ishdo nachi eh, dncecaebimebeledn eza boye okekaa okay, kozwa ieline oyo ochango na misu plase okocia bafosil n oyo otrace ango boye epros ozwi bafossile na yo ochie likolo kaka ya ieline n oyo directement bomonango ekangami ndenge yanga esali boye don voila ekangami vraiment ces bien m je prfère si euh, euh, sa mi je prefère sa oleke ya kozaka na boyo ya bakole wana entoukas estressa yanga makasi nakoka yango pas vraiment donc voila oyo nyonso aza na ngo bezoin donc naza na ngo ya koteka so bolingi yango bokanta tenga na kosalela bino comande epuis okozwa yango sans problème okelemamo okay, donc uh, epuis après wana bato oyo batunaki ngai lisusu mpona copa <coughs> glos illiminating e nini na biso bacouler na biso oyo totiaka oyo mpe nasi na lobelango pe tro abrsapropri pouraau naza na, pour uh, so na brosse te donc euh, eza boye eza na dex couleurs couler oyo eza mwas gold so boomonanango eza gold depuis toza na couleur ya pembe oyo eza neti silver lak pink you n know. toza nango mpe bot ngai nao préfére na But, nga oyo parceke oyo yango bomoni natie na zolo ni, ah, na nga yango bomoni totiaka awa na place n is na balèvre na, ba na biso nde esala v yango pe lisusu tokendaka kotia awa nalinga kota ango na chiffon te parceqe so otango na éponge ezokota donc eza euh, kosafiche ko te eza vraiment na brose nango appropriér mpona kotia yango donc euh, voila le mama bomoni yango nde esalaka eza engalisa bakangoltobenga yango engaisa donesalaka keno omonaa na mataman esali yo vraiment nurtou so zoki efate ya soirée le soir donc eza euh, vraiment très bien eza trèètrès bien makasi moi personnellement nasepelaka nayango makasi esalaka bien alors euh, voilà toza lisusu na satin an oyo je sais que eza na bato ebele oyo bah, bakomandaka satan oyo sepour le eza ma, ba ba ma eza mpona maboko gomage ya maboko oyo nalakisaka mpona bato oyo baza na banoir awa banoir na maboko gomage ya mai oyo eza mpona kosalela eza na lotion nango na soft nango donc eyaka tr mai boremarke ke oyo eza couler mosusu oyo nalakisaka la... na très souvent eza yeza ea... vert ezavert tandisque oyo oh eneti neti... bl i bl t ezpemeel e elaaoya oyo wn çaveut dire que, non, flavor, Donc, basale, que n eza na baflver basali yango na baproduit différent parceqe nde toza boye mutu na mutu aza na baproduit oyo yalinga akosalela na nzoto na ye neti ga naoloba te naoloba te naoloba te na bombi asecre nanga donc comme voulesave ken baskin na biso batentire na biso esengaka fo tosalelaka bafuit ba bilobo moko yabongo po etraite biso pe po donc yonso azalaka na flve naalingaka donc voila oyo pe eza pe flave mosusu oyo wana mpe ya gree wana pe eza flve mosusu don eza dx flve différet okele okay, mama donc euh, voila nalingai mpe na, na introduire oyo nalakisa bino oyo donc euh, eza bien comme jeoai promis na olongola lipsic na nga oyo mponalakisa bino new lipsic na biso na Me, oyo toza nango mai couler oyo nasali yango commande te mai nakomeka parcke ndenge oyo ekovanda na balèvre na ba nga ndenge bacouleur mosusu oyo nauti kolakisa tout àl'heure donc euh, voila eza boye parceqe naomona bato miso baoseconnecté tout àl'heure donc eza boye eza balipsic moko ebimi esika c'est commesa eza na badifférents couleur mais nga na oke kotwa exemplaire oyo bomona kaka ndenge ezovanda na balèvre Donc, euh, ils a vraiment bien. Ils a la couleur mon très, très, très bien. Un instant, les mamans. Pour emmener. naza na surprise moko lemama naza na surprise mais je veux vous dire ça à la fin donc mot oyo okosedéconnecter okoloupe information wana dnc rester branche botikala vraiment po oke bobeneficier na information oyo nakopesa bino na suka c'es très très important vlà jecroue bamamaebele bakosepela na ngo eoue bamamebele bakobeneficier na yango voila vola voila nalongoli lipsic na li, uh, nga epuis nakokende mm. nakokei okay, kofungola exemplere na biso ya balipsic oyo so, oy oh o my gd aoaa maboko nanga ezalaka na probleme ya kofungola bisaka n et voilà voilà c'est faia ok mage ko use ba plastice na biso yo eza ya merike donc to utiliselako yango pouna ba produit alors euh, je veix juste prendre un petit boul ya lipstic etpuis na okende ko aplat yango riles maamerci na bamama oyo bazota balik ezalaa so pe bongo sope boospelaalelboebonayebae booe aa je fai a pour vous hein? sos boa binobai tenaoybate soboosto boospl te bobai toyebakeno bospeli naina bisoyapokalelo nde nayebisana bino leimama ntango boocha lipstic fo bomeka sho keno balipstic abino omoni a na bakwin fo bozalaka sur vamenkeno bokomisa yango na bakwin parceke so monoko eza ya okangama boye oyeba te yo omonakenonachérouve naevandib maro banda oloba oofungola omona penake na kwin wa ezomonana keno okomisae barouge a lèvre na yo te donc esalaka sali te omonaaki rouge a lèvre esukika owa ntango ozocha lipsic make sure vraiment keno ozokomisa yango tina coin ozo apla yango vraiment très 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 bien et voilà voila bon, le maman cetou cefe bosepeli nango d b moko ya balipsik na biso ya sika yango oyo donc oyo nayebi kombo nango te te okombo nango nae bachete okombo nango eza te mai couler nango eza boye comme voule voyer couler nango yango yo ces vraiment bien jeme la couleur dentala esali kitoko makasi eza lipsiki ya mat za euh, bien bomoni ndndanda boyee vaimnt vraiment bien donc euh, voilà je crois que nyonso nalakaki nyonso naprometaki tozokende vers la fi ya mission nao mai avan nasilisa normalfaninabandana yngo avant comme vous le savez les mamans nous sommes pas euh, toujours làste mponaya kolobelaka kaka biloko ya kotiakana bamakeup ya kokouvrir na elongi biso toza wana mpo na kotraite po osi mpona kotraite n toza wana mpona ko treat baskin care yango bomonaka nasalaka ba skin care class uh, na nga donc nasalai bino découverte moko boye nadecouvraki eloko moko oyo ezotraite bato mpo na babouto wana eza nini moko application mo eza naturel donc eza concernant ba produit na biso te wona an eza en dehors parce que na kotara nasaraka ba recherche nanga très souvent même are to kotara ba training na biso ya merike balakisaka biso batechnike ozomona mme sioselabilokoamerike balakisakabomakambo ebele concernat beauty balakisaka biso makambo ebele ndenge okoki koentretenir mpona yo oyo pe ezalaka pe d fois n deors ya merike alor nalinga napartage ango e so na bamama ceku eloko yango eza nini sokola muki na tnglemama mpona bato oyo baza na probleme yaan pona batn bat oyo baza na e babouto ba ebele na elongi babouto uh, na batche nasalyaeherche wana eloko uh, o ekoki koede po lingi elonginezaa mn ezla propre sokolamuki na tong ozwi bol okelemama okay, ozwi bl bl wana oce bagloocebaglço na kati oce oo ozeli yango ebimisa mwa mai moke r e baglaçon wana ebimisa mai obandi ozw elongi na o visage na yo ozotia na kati ya mai wana ocie so omoni ke malili eleki makasi obimisi au brif epuis après ozongi soko osala ngo ata 4 fois epuis après wana ostopelemaman je vous prome keno bokozwaka même résultat bien na bato oyo baza na problème ya babouton ya batashe y banini donc

kozwa dut mbuma ya glaçon biso toyebi ke baglason esalaka malambo ebele ezalaka très important donc onga na découvri yango eza bien mpona babuton so omonike babuto ebimi ozwa kaka glaçon otia ango osimbi glaçon na elamba oplaca ngo esika bouton wana eza bomonake ekoede ekolimwisa bouton wana plus rapide donc voil je voulais partager ça avec vous le mamans donc je crois que vous alez essayer ça bo meecosalao na ndako bo tala nanou ndenge nini e qo travaille parce que bapeoa eza différent comme je vous ai toujours dit toza na ba différentes sortes a Type y a ma skin, donc tu m'ousses pas qu'au work, tu pas donc ça dépend y a y a ça dépend y a mais je voulais juste uh, y a qu'au recommander, ben non, at home. Thank you ya Fifi, merci y Fifi, merci pour les j'aime, merci pour les likes, merci, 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 merci maman j'ai tout, oh my God, you always there, you always there, you always there, thank you very much.

donc uh, vraiment qe die vous benis alors uh, avant ya kokata life nanga je voulais juste dire ke na naosala bamama ofa parceqe toutaki kosilisa fasie na séminaire na biso ya americain nde tokoti août eza lokola po na biso baconsultat america eza lokola tobandi année mosusu ya sika alors uh, je voulais pas juste comencer cete année là commeça sans kenana na ofa tonasala réduction ya ba produit nanga poe permettre ba maman ba se retrouver ok réduction na oyo so, nazosalaango c'est pour soutenir les enfants comme vous le savez na na ong na nga mpona o soutenir bana na nga donc mbongo nyonso ekota pona tan oyo nyonso na osala sold eza mpo na kosoutenir baorhela mpona kosoutenir baveve na nga na kine yango boomona naza na lipstic na nga ya beauty oyo peutetre bomonaki yango last time bozotuna mai oyo esuru nini yango momalis <laughs> mama lisia atheli biso esu nini peu-être boosi epose bakestion nnn eza saving nanga donc nasevaka eza deja na bato oyo bazosoutenir vision oyo bazocontribue na anpti rien oyo deja tozotia don baproduit nanga beauty oyo babenefice nangoyo nazwaka ezalaka mpona kosoutenir borhelin mpona kosoutenir baveve biso toba ba mama fo tozala mitema monene ya kosunga Uh, soki tosungi boka nabio to kongo te eza pasipei rien ekorajoutema e quelquechose na mwamwaaazangi lipa azangi j cot boku en afri ea ebele na boa kona nakendaai nayebi eaebeeebeleebele voil yango nazosala a fndatio nabisofoeempna bisoya na biso, likid toteka yango 21 live 50 mais normalement ba nan nan façons, bandé, ba 50 na baclient na nga nyonso de toutes les façon nalongoela bango de ba 50pi wana likolo natekango na 21 livres alors questce que je veux faire au lieu de 21 livres na otekango na prix na biso ya kala prix na biso ya kala ezalaki 19 pound oka mai eza produit na biso akala te voila oyo nde ezalaki 19 pound bamama oyo baza bazo comprendre oyo akala yango yo yango nde ezalaki 9 pound oyo asika yangoyo eza tridi yango toteka yango 21 livre 50 alors ngai nasali bino reduction donc eza justete je ve pas laise sa pendant longtemps na asala ya reduction mpo na tamolai te ilsonli for oe week okelemama okay, nfooe donc uh, au lieu de 21 livres hein, je vous fai okay, a 19 ound okelemama nasaleli ibino éduction parceque naza na besoin ya mbongo mbongo wana esunganga na soutenir euh, borphelin ba bana na nga oyo tosungaka na kine alors euh, sas plus tarde yo motoyoki prix soki oza na besoin nango aokelemama baanglais baloba harryup so zala quick zala fast kotika tan te okoya okozwa balipsic na biso ezalaka normalmnt 15 50 ok dn nga na osalela bino yango na 12 pound each okelemama d na olongola dejà un affare ya bat livre produit il y a lipstick ok les mamans donc voilà yangoana donc Ousman a besoin à plus parce qu'il n'a encore ça va vraiment prendre du temps donc le Ousman a besoin de plus d'informations donc veuillez me contacter ou bien vous comme N'a inbox, boti si langa, message, puis, euh, voilà, je suis là pour vous répondre. Donc, voilà, tout comme vraiment, n'a cette émission, n'a bisso. Je vous remercie tous. Donc, merci vraiment pour la présence, n'a Maman Marguerite Among, merci beaucoup, merci beaucoup. Merci, maman Nanou. Merci à ma grande sœur chérie, un leader Kapinga. Je te vois aussi la connecter Merci, merci pour la support, Merci pour n'a soutien. donc euh, voilà tomonani prochainement donc euh, je profite aussi ya occasion ya koloba kenon soki ko oza na besoin ya skin care contacté ngai soki oza na besoin ya ko try, euh, try foundation bouquet bozomona baimage ya bandeko oyo ba bazoyaka nazo publia yango na nini na nga ni, c'est juste peu motiver ba mama mosusu totelema sokolingo ozala bien teinture no ezala bien elongi no ezala bien il faut se sacrifier le mama il faut pas toujours dire que no naza na ten te naozwa ngonga te naozwa nini te ezosenga sacrifice donc uh, voilà je suis là pour vous naza na baexempleur balipsik nde e uh, so na otsa bino ezalaki te mai ekomi donc soki motu olingi yango okoki mpe co try toza pe na baexempler ya baundatio be tokomi preske na baexempler yyabau yated na biso yango don voilà ce comea et voil voilà, voilà, les mama oimen vers la fi donc euh, merci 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 na présence na bino merci ya kolanda émission na ngai donc euh, nazo do suhaite bino babon dimanche donc euh, bo passer weekend a bien et voilà tomonani nexte sunday prochainement merci bizoubizou bye